Bonsoir, bonjour. Matin, écoute la bino na bamboka tout. C'est Pati Libondas oyo boyebi bino moko oyo bopesa valeur oyo bopesa ti lelo na makasi ya papa na ngai King Kester Emeneya evala mala koze atari wambi kukuta babi lelo eza eloko tozalaka toujours koloba so papa akufi ya te obosana ye papa asalaki ti oyo ozala papa asalaki nyonso okau grand frère na yo asalaki nyonso okau mama asalaki nyonso okau ami asalaki nyonso babosanaka yango te ezali ingratitude oyo nzambe alingaka te yango toza na bino lelo awa na plateau na bino ya ng4 cadence infopromo com ndenge ezalaka kaka toujours na temps na émission na bino bolingo eza wapi. Mais awa naza kaka koremercier tous les familles oyo, tous les bamaster, tous les bato oyo bazalaka na bolingo. Nasi bato mosusu bakufaka, tomonaka star mosusu akufa, me omona mpena bato mpena mosusu mpe moto ya mbongo akufaki histoire. Mais si boomona emene ya bato tout bapasaka ye, parce que à part banzambe, à part makambo oyo tolobaka boye, mais azalaki mwana nzambe, akufi mpe na bonzambe, akufi mpe na saint esprit mpe likere na ye. Yango moni epesa bato toujours basanganaka, bapasaka na ye, parce que Jésus Christ akufaki mpe mpo na biso. Eza na bato mpe bapasaka Jésus Christ tous les jours na baprière, chaque jour, 24 sur 24 heures. Mais emene azali nzambe te, azali ka moko ya mwana moko ya mosali ya nzambe moko oyo ye alingaki mpe papa Kristu oyo abengi Jésus Christ. Bomonaki banzembo ebele anoyemba na ndenge ya bonzambe, bopesa baconseil mingi na kati ya bonzambe, mpo bomona nzambe aza kaka na kati na biso bato oyo toya na kati ya mokili ya se. Nayaka koremercier na ye moko mokonzi ya ntongo Carl Lewis, merci mon grand frère. Na remercier aussi mokonzi monene ye moko mopepe, babi connaît mopepe, babi vika Lewis ve des affaires mikui. Pourquoi pas Alexis Yamamoto, toujours aza na mpona nezala kaka. Tobosani te Willi Nsongia aussi, bapeti na ye oyo Willi Nsongi asali eloko mo le 16 mpona kaka honneur ya grand frère na ye emene ya vie Willi Songa, merci beaucoup. Tobosani te, boza ebele. Je salue aussi nde tobaka toujours aller moins na kati ya Bilbao nde tozalaka wana bamasa ebele. Naosenga na bino merci, bamasa oyo naomona, bafanatike nyonso oyo baka na besoin ya bon musique, oyo musique ya kofinga te, musique éducative oyo botikala koyoka, oyo boyokaka ti lelo. Yomoni, nasengi bino merci na bato tout oyo, parce que nga lelo 1J4 nde bomonaka yango tie kola boye evanda, parce que papa na ngai Emeneya apesaki nga makasi ndenge abeka toujours: yo oza leader ya baleader tout oyo etangami ya orchestre na nga, parce que ezali yo nde mutu oza parti libondance oya kobakisa un plus, mpe yo nde mutu natombola, mpe yo mpe mutu opesa makambo mpo na lelo mpe makambo mosusu ezala g esalaka nga plaisir, parce que nasala test te na orchestre. Nga baya koluka ngai ya koluka na Giki Mvula, chef ade bamasa na nga dola nyanga na kata bawuli chumuchum, bawuli libundaki, tu vois, plusieurs de gens, tu vois. Mais lelo boyeba yango, c'est parti libonda, c'est les créateurs de Tchakou Libonda, c'est créateur bape na pe créateur baya madoa créateur babiloko ebele ebele bomonaka awa totanga te, parce que eza mokili bamokili ata tolobi bondimaka te, mais bondimaka parce que toza vivant. Voilà, c'est parti libondas, le 16 tozala wana. Merci nayemami ndenge tomoni ozoko bozomona ndenge bato baza na ndenge ya cimetière, bomona bino moko ndenge ezoleka na bokasi ya bapeti na ye. Moni makambo eza kitoko, bomona bino moko masi nyonso kitoko mpona bolingo ezalaka. Tozala wana na bolingo eza wapi, parce que nzambe alingi biso. Bato nyonso bolingaka, bato nyonso tolinganaka, totikala kozala na badivision ezanga sens, parce que ezopesa nango eloko te, eloko kaka nde tolingana. Voilà, ezalaki kaka message ya kopesa toujours, tozala toujours uni. Bana ya Victor Eleison, toza famille, toza famille mpenza na Victor Eleison, toza ebele, parce que emene amema bato ebele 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 mpe afula ebele, abimisa ebele. Voilà, omoni oyo pati libondasi, hein, babi nde planète ye asola, sola basola yo, hein. Masala na patuka pangala, hein, babi nde ezalaka kaka. Hein, boza ebele ebele wana tokosolasola kaka soki osoli basole yo awa nde eka nde le 16 tozala wana bamasa oyo soki oye te oyaki poto mpona evala mala cause eti lelo mpo tovivre osunga mpe bana mpe te ata président ya pamba esalama bien ntangi bosola bien te biso toya basoda oyo aye moko molosi kanto nayebisaka yo lako osala lisolo ntanga na libondance parce que oyebi un jour akati oselele makudila bino tu boyebi oyo makudila asola un jour akati jour selele makudila fin ya père eh, nene nga makambo nde boyebi kaka. Merci na bamama sa tu oyo bopesa soutien mwa image babi tozokumisa nde monene na Nzambe na bolingo oyo ye apesaki epai ya Emeneya, epai ya papa, mpona apartage na bato oyo ye alingaki na mokili. Yamoni bolamu wana toujours lelo eza 5e na ye bato baokanisa kaka seke bolamu eyaki ebele. Voilà, ozala toujours branché mpe abonné na www ng4 cadence info promo.com ya pati libondasi bino nyonso tozalazalaka wana. Voilà, yango mwa tu tozosolasola mingi nde tolobaka toujours mete tuka momba imbattable. Obetinga okutana tuka momba, obetinga mpe na Belgique, okutana mpe na champion kif babima ya mabotu quoi, jeu de jeu. Biso bamisi tobundaka te, biso bastar tobundaka te quoi. Je salue toujours oyo yanga kana babi na Belgique su babi ye nde makambo wana pi petit tokobosana ye te quoi. Wana bapeta vert na Belgique alino scénario 7 fois champion, torepeta yango mingi mpo comprendre bapeta vert bampusu na nzoto babi masolo ya ndenge wana. Tobosani te bamasi ebele boza wana babi awa nde makambo soza besoin tactique ekendaka g g de g babi DJ ya solo Milandu, patron DJ Milandu, DJ Milandu kanga bango g babi nde awa nde makambo pati libondasi g ezalaka nde bongo.